voiceofcongo.net, news en real time. Merci balandi émission Vision 55 na Voice of Congo. Oyo ezali reporter na bino Vision 55 tozokende na elongo na mama Nathalie toke kotala bandeko na biso oyo 20 congolais oyo bakanga na prison ya Pretoria. Mama Nathalie so na mama kama mpona balandi na biso ya émission Vision 55. Bakambo te na biso bozola biso na tomo na lolo. Oyebi camarade malamu za otala mninga na passe yango ezi bango mpo baninga kosalika bo biso tokendotaka c'est-à-dire qu'on libéré Congo ngala pasi na bango lokoba ero lelo motema ezosalanga pasi na mwa esengo naki kotala baero donc esengo makasi kaka okoki kotala bandeko na ngai pesa bango mbote kotakisa bango ke tozobunda toya libanda tokolala te tozolala te bakomona baresultat ya mosala tokosala. Bon bandeko ndenge toza na kati ya metro nde tozokende Pretoria mpona kotala bandeko na biso oyo bakanga parce que émission na bino Vision 55 eza na besoin ya bato wana ngo surtout bazala libanda mpo bakontinue koleka na émission na bango balingaka mingi yango makoki eza vraiment te tokoti na metro tozokende na Pretoria mpona kotala toujours bandeko na biso mpo soki tozeli kaka ekozala bien te bongi tokende tomonana na bango bamona mpe ke émission na bango oyo bazali koleka eye kotala bango na kati ya prison. Surtout kaka kotekisa bango kaka bolingo kopesa bango makasi mpo toyoki kuna na kati banungu bazobangisa bango makasi toyi topesa bango courage totalisa bango ke libanda tolali te tozolala pongi te tozosalaka de manière à ce que makoki na biso moko totya bango libanda mpo kanambi tokolia eka nde tokolia eka mpo mboka wana eza mboka na biso mpo balobi ke notre cause est juste tokolonga te baso tozala kosala mabe nde tokolonga. Merci bandeko ne toyebisaki bino ke émission na bino Vision 55 ezokende na Pretoria mpona kotala bandeko na biso oyo bakangamaki sikoyo tokiti déjà na train tozokende na prison na Pretoria mpo kotala bandeko na biso prison ezala tout juste esika bomona mituka ezoleka mwa mopanzi bo prison eza wana opesa baargument na bino baide na bino nde tokende na prison. Ok, en tant que compatriote on a compris que tokotika bandeko na biso bakimbaka na nzela kuna na kati te. Parce que récemment il y a eu des bruits que babando pesa bango biloko eza bien te, il y a risque qu'il y ait du poison à l'intérieur. C'est ainsi que nous avons pris des dispositions pour que tout même la bango ba damage kuna na kati quand même bali ya bien lokola biso bato ba libanda, c'était ça. Biso lo baka ke esengo ka komona moto parce que esengo za makasi komona moto sika pasi esu pasi ya ndenge ni pasi ya moto azoni ngo libérer mboka na ye ba hero na biso parce que kama ba oki basi ba ko sala oyo soki ezalaki setup ya Afrique du Sud te mais tobeta masolo mosusu tolingi mibali ya Congo so baka mibali ya Congo bazala na Johannesburg nga na tali na baka bazalaka nde awa bacombattant solo tozalaka nde awa po makambo bango basali baza mpe prêt ya kosala tobi soki babi bakotante biso 1000 fois mpona kobomaka nambe tokokweyela motambo wana 1000 fois ti tokozongisa na Rwanda ndenge toyebisaki na ntango élection tokoyetala bango totalisa bango ke tolali te toza libanda motema eza pembeni na bango mais kitoko makasi ezali tobunda bango bazala libanda po tokontinue bitumbo oyo nanu kombe changer forme te nanu tokomi na ntango ya réconciliation te nanu tokomi na ntango ya mitan te komba eza nanu makasi tozokima nde tobaki zala na mbango oza na mbango te tikala biso tozokontinue kokima tikala mbango ozonga na merci balandi ya Vision 55 bouti koyoka bongo na Vox of Congo bouti koyoka bongo avi ya bandeko na biso mibale oyo tozwa koakompagne bango na prison mpona kotala bandeko na biso oyo bakangama soki na kati balobi baautorize biso tofilme bango tokofilme soki baautorize te bokomona kaka baimage biso tokokozwa nde tokomerci balandi ya Voice of Congo na Vision 55 oyo ezali na bino oyo ya bato oyo nayebisaki bino ke tozokende na prison kotala bandeko na biso bakangama sikoyo touti kotala bango tosololi na bango vraiment toza na esengo mingi ndenge tomoni bango baza en bonne santé malgré ke bazangi liberté. Prison ezali bâtiment oyo bozomona kuna na nsima eza prison tolingaki tofilme me kuna kamera ekotaka te nde biso moko kaka tokotaki tosololi na bango vraiment toza na esengo ndenge tobimi na nsima yanga toza na bandeko moko na moko akopesa baide na ye ndenge epai biso touti ndele namoni ke toyambi bandeko na biso tokutani na bandeko na biso tolingaki tokutana na bango nyonso 20 mais
gardien ya prison balobaki bokobenga bango nyonso 20 te il faut tobengela bino ata 5 tobengi mwa quelque 5 tofoli na bango toyoki bango bango mpe bayoki biso toyeli bango badamage bacooldrang bafree oke baninga balia epuis topesi bango moral bazala toujours à l'attente basambelaka mpe mingi bientôt tokozwela bango loya oyo ya malonga mpo bazwa liberté provisoire bango nde nasepeli lelo komona bango nazalaki na évolution ebele kotala bango lisusu na miso après procès tozalaki na bitumba molili nde toboye tobengaka mpo sikoyo na kati ya komba mpe toyebaka te moto soki alembi okima ola pema na ye tika omela pema aoluka abenda yo moto wana pema bovanda na ye toyebaka so te na komba nani ayeba verité nani ayeba te alors banda biso tobimaki tozalaki kaka na kati ya kobundabunda koluka pole mpo na bango bamona linia mpo kuna baa na molili bitumba nde tobundisa biso tobaka biso oyo eza komba nde tobakomba eza mbango komba mpe eza lokola liloba nzambe nzambe asisa makambo na nzela te koma ati na suka donc biso tose bango objectif na biso ezali kobengana kanambe mpo tobengana kanambe mpo tozala ensemble toyokutana bango lelo ezalaki mawa toleli mwa moke komonana mais sengo ezalaki te baza na bomoi baza en bonne santé baza na espoir baza sous plus que jamais déterminé ya kobengana kanambe na mboka na biso loko na sepeli nango makasi yango wana bon tokoka komona bango nyonso me babi lokola toza organe de la loi te tonimi mpe avocat na biso lelo na biso te tokomona bango mitano te mwa ndambo bamonaki bato nano bazoki chance ya komonana na bato te napesi bakomona bango tokutani na bango tolobi na bango bakabola liloba nzambe bakabola lisolo bakabola lipamboli baza na espoir ke tobengana kanambe en tout cas espoir eza makasi sikoyo tozolekana bon ngai nalobaka bo baza bandeko na biso bakangi bango mpona cause moko eza juste oyo kongole nyonso ayebi banini banini avant kutu toya makelele o te soki bokeba kokanga bino banini te bao baza na mposa oya nde biso toye babanga ti po wana baa bato na biso babanga te baya na bango kotala eloko moko toke mpe kaka ndenge ezalaka oyo eza bakongo te ndenge ezalaka wana oke baere te oyo eza pays moko eyebi lwa okei totali bango ndeko balobi nyonso efale baloba namoni eloko bakomplete te mais soki oza omoni kokoko ya otala bandeko eza nango problème te oyo nyonso naela ya baloba merci balandi ya Voice of Congo na Vision 55 nakanisi bouti koyoka likanisi ya bandeko na biso boya oyo baza na besoin okende kotala bandeko na biso na prison boya bokende kotala bango mutu kutu ya bomi mutu ebembelali na se ntango asambaka ata soki aza na prison bana quartier na bango bavoisin bakendaka kotala mais ya biso toujours kobangisaka bato soki bokeba kokanga bino touti na kati tobimi biso tozozonga émission na bino Vision 55 peut-être lelo bomoni nazaka nga moko Anderson commandant Anderson akendaki pe na cote kolanda bandeko na biso mususu oyo bakangaki na cote yango bomoni ke nazanga moko na numérique na caméra liboso ya prison touti bongo na prison sikoyo tozozonga na Johannesburg nangana baboye po toyokisa yango 60 arrêté 40 arrêté te tozala ba 20 euros na biso oyo bazalaka na Pretoria et puis Chetemba kangisaki bato misato po babukaki soi-disant na kati ya Chetemba bato wana nde bacomparaître lelo oyo balobi na bango baya suko bima bakosamba lisusu le 25 yango tokabonaki groupe ndambo bayaki wana Pretoria ndambo batikaki na Johannesburg na Hillbrow kolanda baoyo bakangisamaki epai ya Chetemba mais en tout cas notre cause est juste tokolo namoni ke bato bozala intimidé te ça c'est un pays de loi. La loi existe dans ce pays. Si vous voulez rendre visite aux prisonniers, vous êtes libre de venir ici. Même quel que soit votre papier, oyaka na ngunda na yo, visiter bandeko na yo, yela bango ata simple cool drink, solo la bango pesa bango moral. C'est baza bana mboka, nous sommes des Congolais, nous ne pouvons pas nous laisser. Mutu ataza mutu mabe, mais so tatangwa pasi bayaka ko visiter toujours ndeko na yo. bandeko tokutana na bandeko na biso na prison vraiment tozalaki na mwa mawana mwa esengo po tomona bahero na biso kala nde touta kokutana na bango sango ya mawa oyo bauti kopesa biso kuna na kati bandeko bakongolais bozotindela bandeko na bino baza na prison malobake soki bazwaka mbongo wana balingai olia bango na bafamille na bango mpo na nini tozanga mawa bozongaka bato oyo bavandi kuna bazolia mbongo bapesaka okombia bapesaka biso pe loko te me batu oyo balingaki ke yozala lisusu réfugié te na mboka oyo pozonga na mboka na yo
mpona nini kozwa audace ya koloba likambo ndenge wana tokanisaka tozala bato lelo eza bango lobi mpe koyi kozala yo biso kaka émission na bino Vision 55 na Voice of Congo tokolandaka bino partout esika bino bokozala tokolandaka bino kaka mais tozonga nde bato oyo eza mboka na biso te bamagdo babuilding oyo nyonso to eza ya biso te mboka na yo eza Congo linga yango na fulu na yango ndenge eza wana mboka na mama Nathalie soko obakisa likambo nangana babobiso tobotama na mboka babaka les pays où coule le lait et le miel touti na mboka ya esengo boya munene le pays stratégiquement le plus riche au monde ils ont des citoyens pauvres nanga naloba boye nde tosangana boye po toya boye tofuti transport po tomona bango esengaki makoki tosengi bato mbongo te me tolobi boye oyo nyonso likambo oyo koya kosalama na Kongo oyo koya kosunga mama na ye po likambo kode tozolemba libanda ti pesa kode sombakisi soki bolingi mpenza Kongo bomanifeste yango à travers basoutien ya bato po sikasikoyo ebongi totombola loya te totelemisa loya oyo akomisa bango libanda mpo baya kozwa charge ya babota na bango tobandeli soki oyebisa bino bokotisa liboko na libenga tobaki un rente par compare congolais un rente $1 mpona bino bato baza libanda mikosi tozala bino na Facebook mon pays voici l'occasion de montrer que vous aimez votre pays mpona biso soki bandeko na biso mibali baliaki mbongo na biso mama tokolia mbongo tokoboya batata babi mamaki ebokola moko na bango tuna kati batika kobotele mwana libanda amoni mwana ata azotuna ngabi mama Nathalie omoni mwana yango aza ndenge nini mama Nathalie baza bien bongo bino azosala bino mpasi te moto oyo mabe asali ezaka po alingaki akeko makanambe akanisaki nani kuta bobaki te makanisi tozala nango na motu biso totongo mini pokwa nde bokekoti boloko bokotisa libongo na poche s'il vous plaît kaka na cadre ya makambo oyo mama Nathalie auti koloba ya mbongo tozopesa merci mingi na bakongolais oyo bazwaki chance ya kokutana na biso na ville oyo bapesaki mwa ba RN na bango mais papa Kayembe na Canada mbongo na yo tindaki vraiment ezali pardon papa Kayembe na Allemagne mbongo na yo tindaki $100 ezali soki bakongolais bomoni ke tokontinuaki campagne yango te mpo tolingi sikoyo tosolola na loya ayebisa biso montant oyo alingi nde tozobima lisusu tosenga ba RN na bakongolais po tokoka kosangisa mwa mbongo topesa loya mpona bandeko na biso oyo nyonso tu bakangami bandeko bakangami ezaka baoyo baza na prison te na misatu kaka oyo tokomi na 23 Dems na Pazi na peti na biso mosusu ya Al-Qaïda nde bakongolais tosangana RN kaka ya pamba soki okobakisa likolo yo bato baza na poto $1 kaka $1 kaka mpona mboka na yo ata soki olingaka yango te mpo bamisu bolobaki batekaka mboka olinga yango ata mpona $1 nga nalingaka Kongo mafulu nango wana kaka nalingaka yango toujours merci voiceofcongo.net, news on real time.